mokolo na yango nsima mokolo ya mokili mobimba nde le 8 yango nde eningisaka mokili. Bato bakweyaka na basi ya mibala ya mabala, bake kosala banamorada na basi mosusu na mibali mosusu. Mpo na nini? Eza dia ya moliere. Na mokolo wana basi balingi maboko, tokolamba te. Mokolo wana mibali moto fe balamba. Ekomama wapi? Soki mobali asungaka yo mikolo mikolo nyonso na ndako, kaka le 8 mars nde fo mobali alamba? Mpona mokolo wana yo kolamba te, kosala eloko te. Tolamuka na pongi, bamama, tolamuka, toluka Yesu angengisa biso, mpo te bana na biso mpe bangenga, mpo te bakoko na biso mpe bangenga, mpo biso toza kitalatala oyo tokolakisa oyo bazoya nsima na biso lobi. Ntango génération na biso ezokoleka, oyo ekoya nsima bazala mpe na nzela ya maloba na Nzambe, bazala mpe na nzela ya kongenga, bazala mpe na matambe na Yesu Masiya, mpo babunga nzela te. Kasi soki yo mama lelo éducation ezali te, mpo balobaka telle fille, telle mère, mwasi oyo akoya ya lobi akozala lolenge nini? Yo mama lelo ozotambola na kola ankoro. Sikoyo bilamba ekóma na mokili oyo, ekóma kaka bapantalon oyo eserrer nzoto, edessiner nzoto ya mwasi. Bilamba ekóma oyo ebloquer nzoto, ezodessiner tie bapine na mipanzi. Yango tokolata ntango mpe tokobima na babalabala. Respect ezali te ya kimwasi. Esika bana mibali oyebi kolati mabe, ale oketinga mena na liboso, nzoto nyonso ezodessiner, bazomona yo ndenge otelemi mobimba, nokanisa olati na yo eloko te. Bongo mwana akoya lobi akozala ndenge nini? Yango tozomona bana batata bazovioler bana. Mpona nini? Elati ya mabe. Bongo mwana na kati ya ndako mikolo nyonso atambolaka na poupée na bikini liboso ya papa. Est-ce papa yango aza na motema te? Diable akokotela kaka na papa lobi. Bandeko na nga, nalandi émission ya Fala Ngola, mpo nga nalandaka yango mikolo nyonso, information ya Ngola nalandaka yango na Fala Ngola. Tata abota bana na ye, akabwana na mwasi. Bana bango mibale ya basi bazalaka pa ye mama ya papa. Se papa wana, ndenge akendeke pa mama na ye, akende olalaka bana na ye bango mibale ya basi. Tala violence ya mwasi, ndenge mama na biso Makiesa auti koloba. Est-ce papa wana, ntango ye azolala, azoyoka bisengo na bana, azosentir te ke oyo baza makila na nga? Moko ya 12 ans enceinte ye, oyo ya 14 ans enceinte ye. Oyo ya 12 ans, lokola amonaki aza moke, ake elongolisa zemi wana. Kasi oyo ya mokolo akokaki kolongola te. Ya mokolo adéclarer: "Papa, nga banda nakola nano nayebi nzoto ya mobali te. Mobali nayebi eza kaka yo papa, yo moto enceinte nga." Makambo ya soni. Hallelujah. Salu oyo alobaka na Fala Ngola aleli lokola azalaka émotionnel. Salu aleli, alobi: "Tata ya ndenge nini? Bana na yo bauti na mokongo na yo bango mibale, okoyoka mawa te? Même oyo ya moke ya 12 ans, tata ya ndenge nini?" Mokili eza ya kobeba. Bamama, tolamuka. Nyonso oyo nini? Mama, divorce ememaka makambo ebele. Ntango divorce, ezala mwasi ya mabolongo, zala mwasi ya mabolongo. Mama na ngai, ndeko na ngai, mama oyo azala ya kolala mpona bana na ye, koko mpe na ndako lokola mobange ayebaka eloko te. Madraste mpe, bana bazokende pa madraste, azoyeba te ke mobali aza na ye, azolala na bana na ye moko. Bamama, tolamuka na pongi, surtout makambo ce dernier temps ekomi makasi. Moko so nalandaki kaka lobi, koko na ye abota tata na ye, aye na rangel, akati koko wana, azwi nanu koko yango, avioler ye. Koko aboti tata na ye, avioler ye. Ntango asilisi kovioler ye, azwi, akati ye biteni biteni biteni, akotisi ye na katini, afiniki, abimi na ye. Bana bandeko mosusu bazalaki wana, miasare bango oyo akoloba kaka ndenge nga nasali koko, ndenge nakosala ye. Bazwi mokumba, balatisi na locataire. Locataire ayebi eloko te, amemi mokumba koko. Kasi likambo ebimaka kaka na suka, baluki, baluki, na suka no bakomi koobliger bana bazalaki na ndako: "Boloba, bino bozalaki awa, bomonaki nini? Koko abungili ndenge nini? 4 jours tozomona ye te." Oyo mosusu abandi korévéler. Alobi eza ndeko na biso wana kuna ayaki. Ntango akoti na chambre abengi koko, bazalaki kuna na koko. Toyoki kaka koko agangaki, nsima agangaki lisusu te. Toyebi te asali ye nini. Babanda oluka bakende kokuta nzoka ntango abimaki abimi na katini ne ya ndambo ya biteni ndambo biteni mosusu atikaki na ndako wana. Bandeko mawa, koko wana akundami mobimba te, bakuti kaka bandambo mibale ya makolo, bandambo mosusu bayebi te soki atie wapi mutu, bayebi te na maboko soki atie wapi na motema. Bandeko na ngai, tolamuka bamama, tolamuka bandeko balingami, ntango ezali mabe, ezali mabe mingi. Tika Nzambe apambola biso. Toza na bajourne ebele tokoloba, eza makambo ebele tozomona oyo ekolamusa yo na ngai mpe kokolisa biso na kondima, mpo totelema mpenza na mabondeli, mpo tobondela mpo na mabota na biso, bandeko na biso baza pene mpe kino baza misika na biso. Nzambe abatela bango. Nazongisi maloba na mama Makiesi. Merci mama. Ah, Seigneur. Amen mama, Nzambe apambola yo mama, apambola pe mama Anna, apambola pe mama Makiese. Na regrette mwa partie oyo ekoti te na video po video ekatani, na controlaki liboso telefone te pona kolongola ba video oyo ezalaki kuna na kati. Nasere tosilisi na biso po nionso elobami. Nga nazongisi maloba epai ya mama Anna ndenge kaka ezalaka. Nzambe ya lola, topesa yo nini na mokolo kitoko mpe ntongo kitoko osili kopesa biso? Papa merci po tango nionso yo osangisaka biso ozalaka na liloba pona koloba na biso na oyo etali bomoi na biso ya kondima. Papa merci pona kosangisa biso lisusu na tongo oyo pe pona koloba na biso tozala ba mama ya zoba te mais tozala ba mama ya mayele. Merci pona koloba na biso lisusu ke totelema papa tozala ba mama oyo tokovanda te Nzambe na bomoi. Papa sunga biso. Nzambe sunga biso na makasi na biso moko tokokoka te papa na makambo oyo tozomona kati na mokili oyo na makambo oyo tozoyoka Nzambe na bomoi na makasi na biso tokokoka te papa tosengi lisungi ewuta epai na yo Nzambe na bomoi papa tozala bamama ya bazoba te Nzambe tozala bamama ya mayele papa tosengi lisungi epai na yo Nkolo Yawe kamba biso Sosolisa biso monene na yo ntango nyonso, Nkolo na bomoi. Papa, ezala ntango ya pamba te toyaka kolekisa. Tozala, to, ezala te oyo tozoyoka, tozoyoka mpo na kobwaka, me totyaka kati na misala, Nzambe. Papa, sunga biso, Nzambe. Natondi, nakumisi yo, Nzambe na bomoi. Lokumu ezonga epai na yo, Papa. Oyo nyonso tozoyoka, Papa, ezala mpo na kolekisa te, totyaka kati na misala. Kamba biso papa tozala ba mama oyo mama oyo ya zoba te alalelaki mwa mwana na ye akufaki papa tozala ba, ba mama ya, ya, ya mayele nzambe sunga biso tozala lokola bamama mitano basi mitano oyo babongisaki minda na bango ntango mobali ya, ya libala ayaki azwaki bango bakotaki na nkembo Papa na tondi na kumisi yo na nionso oyo tosili koyoka na esika oyo. Lokumu ezonga epai na yo papa. Merci. Merci papa na ba mama na biso oyo bazo lendisa biso butu moyi. Papa bakisela bango oyo ezangi bango papa. Tondisa bango tango nionso na molimo na yo Nkolo. Yahweh na tondi na kumisi yo. Nakabi journee oyo na maboko na yo Nkolo, zala mobateli na biso na ba misala tokokende Nzambe, na ba nzela tokotambola, soki tokokende na ba rendez-vous Nzambe, soki tokende kosala ba course Nzambe na bomoi, batela biso papa, makila na yo ezala tapi na ba nzela na biso tokotambola Yesu Mesiya, nionso ekosala biso ezala po na lokumu na yo Yahweh, bisika nionso tokoniata epesamela biso na kombo na Yesu. Oyo nionso ekoki kozala ya yo te, Nkolo na ngai, ezala mosika na biso na kombo na Yesu Mesiya de Nazareth. Batela biso papa, ba programme nionso toza nango Nzambe, sunga biso papa, pesa biso makasi. Yawe, nionso ekosala biso ezala mpo na lokumu na yo. Nionso tokolia, mai tokomela, mai tokosokola, epambwama na se ya loboko na yo na nguya. Oyo nionso ya yo te, Papa, mosika na biso na kombo na Yesu. Papa, soki omizongeli te, Nzambe na bomoi, Tokozanga kozongisela yo matondi te, mpo oza Nzambe, obongi bobele na lokumu. Tika lokumu, nkembo, masanjoli ezonga bobele epai na yo, mpo ebongi bobele epai na yo, na nkombo mosusu te, bobele na nkombo na Yesu, oyo aza Mokonzi mpe Mobateli malamu, nde tolobi, Amen. Amen. Amen, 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 amen. Mbote na bino mama na tata. Mbote. Mbote lisusu. Mbote. Ya misato. Esengo kati na Nkolo Yesu Masiya. Ya solo ezali mpenza esengo kati na Nkolo Yesu Masiya. Totonda Nzambe na biso na nkombo misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tokei mbala mibale ya misato tuto Tondele. tomitondi mpe biso moko na nkombo moko kaka ya Yesu Klistu. Tokei tuya Tuyangalele. Ya bamama, tosi toyokaki ke ata tozwi ka mwa 10 minutes na liboso, tobeta mabaku te, mpo ezali likambo mpona bolamu na biso moko. Alléluia. Ya likambo ya Nzambe, balembaka yango te, babetelaka yango mpe mabaku te. Lobi ezali mokolo ya poso oyo toyaka deja na banzembo na biso, tobongisi. Lobi toyebi ke ezalaka mokolo ya kokumisa kaka Nzambe. Yango wana, mama na mama, papa na papa, bongisa deja nzembo na yo mpona lobi. Lobi mokolo na biso tokumisaka Nzambe, lobi ezali samedi. Yango wana Nzambe abatela biso, tobongisa banzembo tokoya kokumisela ye lobi. Lobi modération ezali mama Makiese. Lobi mokolo ya mama Makiese ya modération. Ya soki tokomi awa, programme na biso esili nango. Journée malamu, Nzambe akontinue kobatela biso. Excusez mama. Tani lobi. Excuse, excusez mama, lobi ngai nakozala te, nakozala na Paris, nakobima na ntongo ba 8 heures. Nakozala te. Ah, problème eza te. Papa mpe akozala te. Te, ye akotikala, nga lokende na telefone, baassociation bato batingi biso. Ah, likambo te mama, merci, problème te. Yeah. Soki Yesu akomiyela te, tokutani lobi na ntongo. Journée malamu, bamama na batata. Amen. Amen.